pourrais-je t'en tenir ces torrents qui déversent dans l'amour dans mon cœur, qui remplit ma vie de ton bonheur, Jésus, qui me fait chanter ta gloire et ta louange. Je vivrai pour voir ta gloire et célébrer ton nom. Et que nos cœurs enflammés de joie célébrent le nom du roi qui vit à jamais. Jésus, Seigneur, que tous les hommes et que femmes, il est le roi. J'entends la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le roi que mon pays adore. Jésus est ma joie, il est ma consolation. Il est le roi. Nanyazana nyoba oye pesa kambo mo. Nanyazana mwingo oye nikila kande bato. Nanyazana nyoba suka ala moka kongo. Nanyazana makoki yako balo ya peko bane la nyoso. Yesu komo na zambe. Nanyangono kozi ya milimo nyoso ya bato. Oh Yesu kombo na mukilie, Yesu kombo na zambe, Yesu kombo na zambe, Yesu kombo na zambe. La louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le roi que mon pays adore. Jésus est ma joie, il est ma consolation. Il est le roi. J'entends la louange à la gloire de Jésus. Il est le soleil qui éclaire mon âme. Il est le roi que mon pays adore. Mbote, mbote, shalom, shalom, ba na nzambe, shalom, pepe na nzambe. Nzambe, apambola bino, bon dimanche à tout le monde. Nzambe, apambola bino, nyoso tout. Tout bon deli, avant tout, pe sa message, on zamba pe sa kinga. Merci Seigneur, merci Éternel des armées, merci Somasia. Merci pour la mukolo mala musil komoni sabiso ming vakane komona mukonelo ba moni ngote Seigneur. O sali biso ngolo to mona ngopote Somasia pa poza la bolingo pe mawa. O renouveler bolingo no katia bo mona sona kopesa biso mukolo na sika. Mukolo na to mona te bana to bota ma Seigneur de gloire. O bakufi to leki bangone lo kote soki ngolupe mawana ote Seigneur de gloire. Ba msusu baza na lye na basoez intensif na bakoma baza don bazo kokata ko pe mate Seigneur to leki bangone lo kote. Ezalaki kaka ngolupe mawana nde obengi biso batabo mo ikata mkona lero. Lokola makome lebe sengi na onyo sasa na pe makumi sa mokili nende to eko eleve komo no likola bakombo nyoso. Poto zali nzambe obongwa mite kotika na nzambe. Seigneur, on a tiki mon mama ya message o na maboko na yo. Tikate oyo nyoso akolanda message oyo Yesu Masia papa azwango serye ete ayeba komettre en pratique Seigneur de gloire. Loba oyo eza lokola mbuma oyo kwaki na mabela malampo ebotaki mbuma musu Seigneur de gloire.
pambola moko na moko o akoyoka pe o akoza makasi ya ko partager pote banyanga msuba yoka o ni nzambo linkolo ba senyo ngana limo yondo monana yola ta monoko na ngai te zalande yondo kolo bana travers a travers na senyo de gloire na komisio libanga na talo ko senyo bota na yuda na komisio de commencement et la fin tikate le komo ke o masanjo li kozonga na mboka no pote zali boule kati na komo na Yesu Masia. Amen. Bien-aimé, Nzambe a pambola bino, na ye susu ko pesa message oyo Nzambe a pesa kinga ezalaki na mokolo ya mercredi ya semaine pas ya semaine oyo. Ata la date. Il est le roi que mon pays adore. Ata la non date. Comment qui date, hein? Jésus est ma joie, il est ma consolation, il est le roi. Ils allaient qui mardi, il y a semaine où. Ils allaient qui vers 19h. Donc, on a un ami qui est là, la là, mois avant, pour la 23h, pour la bande de prière. Nalala qui va 19h, la prière, nalali. Na moni donc pongi ango donc en fait pongi wana ezaki pongi moko normalité déjà na bano bunisama la pongi na depuis ba 17h pongi na bana tellement ko déranger ngai na zo bunga na sale fo ko ta ko tele ma pona linga ko la lavante na beta na mo ba tu po e na la la te mais na 19h na ko kite na vana mbeto na bina tala ba témoignage mona ando ko tala wana. Bien-aimé, pongi, nzoto nanga nazo mwandeze bunana na pongi wana. Nzoto nangeze boya, me pongi neze bendanga lokola ema. Pongi wana e bendinga na lala ki nakasi ba 19h20. E bendinga na ke, na se retouve, on dire nazo kende, kuluka eglise mona ke yonko sambela. Na ke, na moni eglise, ba chape kwa libanda, ndeka ba koma eglise, pe ndeba koma na nangle, a church, ndeba koma kibongo. Nga bibon, eze eglise, kom sa, na kote na ke nanga, kusambi la awa. Bien emeta na koti kuna, mbala moko, na moni, babande kotinda batu loko la ba kende po evangelize. Siko, ba pesi nga nakata group moko boye pe, ba mpe fali ba kende po evangelize. Ba pesa yipso ba biblia, te mpe yipso ka ba mikro. Nga pesi ko lokola na zakika na koti bango pe ba pesi na kupa na tokende ndire ko evangeliser ndire ba bilo mo ndenge wana na zwi saki na nga na tiki likolo aba oyo ifale na vanda tokena bango tanto komo kena bango nga na zwi mikolo bandi kote ya batu ba se repentir ba bongo la mitema Yesu azwa kala mingi te ba bongo la mitema ba yamba Yesu kwa mukonzi pe mobikisi mbala moko wa zaki chef ekipo ba pesi nga na bango aboto linga mikro. Tanga boto linga biko elo na remaka ki misu na ye. Elo ngwa ki misu abo moto oyo misu wane bongo ama ke komi rouge. Na na mona bongo te bien emi. Misu komi e rouge. Fon menene longi e change. Aibi singa lo bi yo ye lelo. Biso awa tote ya kamakambo zote ya Yesu wanate. Biso awa tozo lukaba amna biso. D'ailleurs la kisa loboko no azu loboko nanga. Abeninga loboko atalinga na katikati ya pomme de main nanga awa. Ngai moko na remarke na pomme de main nanga awa ondiga na zakila ba chifre moko boye. Tango atalinga babo nga na bendi loboko nanga epana ye. Mbala muna bandi okufi loboko nanga pa le sang de l'agneau. Na bandi ko mikufi pa le sang de l'agneau. Pona komprena ke bazali batu ya nzambe te. Bazali batu ya misala mabe. Mbala moko ebisinga bi yoza muto ye lelo. Oke lokolo ye lelo ndenge zala vi foto cho marke lelo. Parce que il faut ko mamuto na biso lelo. Mbala moko ngai na oki somo na bandi ko bele na makila yese kuvu inga na bandi ko kima. Na kimi siko na zongi su neglize wana pona ke ko rekipere chako sinanga na tika ki na kiti wana pona kima. Nde na ke ko rekipere chako su wana. Na bimi na bandi ko kima nde na ye ko bimalakati ya vision wana. Dona sali à peu près 20 minutes, je connais la vision. Bien aimé, message de l'occupé, ça ou l'élo, yo mouto, kenda kabi, kenda kenda. Yo mouto, zalako, yo ki okuna, bazoka bolambo, on église, moko kuna yo ano bandimba. Yo mouto, yo kaka okuna, ba pesa kambo, on église, moko yo ano bandimba. Bien aimé, tango zo bondela,
Tango komi mwana nzambe wambi yeso kwa mkonipe mobiki siyebake. Le Saint-Esprit azakati na yo. Likamu nyo soto ko sala toke mwana nzambe. Ifoko boni ya nzambe utuna nzambe siko zo kende. Eske zali malamu te zali malamu te. Bien eme. To utana na bakamu na biso na baliye ba fami na biso msusu. Metozo kezo ba problem msusu wakati ya biglisi tozo kende. Ngana yebi. Namboko na zaraki. Ser mobo na kangama nendako. Na mobali yene baki na eglise mobo ya mindele. Eglise wa pesa kabatu mbongo. Eglise wa pesa kabatu mbongo. Abande kwa hebi sanga kuto hondi ezali wana. Ba pesa kabiso mbongo. Ba pesa kabiso kutu mil do mil livre. Po tofu tandaku. Kuto hizi mapuwa mabata ndaku. Ba mkudu mbaluka kutu batu po. Ba pesa mbongo. Paske mbongo wana ezare ni mapona kuhide batu. Ngana hebi sanga bi mama. Ngana ibi bibi bibi baki nanda wanzame mabuo pambate. Prevane, so wo tangi na bibi na Nouveau Testament umuna ke Yesu, nakati ya tempe batu bacheki mabonje bele. Me libonja wendi mama keki libonja, o ya mwasi ya azaki mwasi ya pasi. Ezalaki kwa lesel mbongo wa azalaki nangu ya mkie wana. Ezalaki nangu ya loko teme akeneko bonja ngu. Nde Yesu alubaki abinaba o nye sotu wapisi libonja awa. Libonja wendi mama kezaki ya mwasi ya povwa. Wanapuna kula kisa keno, nda kwa nzambe baki na maboko pambate. Se vwe eglise kuko yedeyo. Mais église comme mateke sika moko keno bakabela kabino mbopo ke na bien aimé tozo teka ba am na biso na bambongo wana bien aimé faut faire attention to comme une attente de la fin satana azo sala makamu moko donc akola kisayo maseke na yena mukila na ete poyo kimaye akoyelo ko mutamala mwalingi ko yedo na simanango bazozo ba ama bato bien aimé tananga eska na kende kokota eske na ye bakike sika wana ezali eglise te puta libanda ba komi church ba chepe kuwa ya Yesu Masia me bato bazaki na kati baza batu basa na nzambe te baza ba na nzambe te bango bazo sana ba makalo wa mususu baza ba sataniste bazo luka bato ba kucha bango marke bien aimé totika kokenda kabi kendele la c'est vrai biso soif a parole. C'est vrai, biso sona bezo to kenda ke église, mais luko ye besika nyozo ke ucha makolo. Ko kende sika te po ke kozwa malédiction to ke roteka am na yo. Kende sika o kende po o luka boko nya nzambe tangu Yesu ko yo mona o mona gloire nzambe. Karate wani ya zami mingi na bakretina miso wa epoto awa. Bayoka kasango sika baopesa batumbongo te. Bayoka kasango sika kuna bazolo ba makamute. Lelo ba eglize koma. Eglize oyo bapesa ka profesi te. Eglize oyo babimisa ka batu. Soki biloko na njoto te. Eglize wana eza kukauka. Batu wazo ke luka bisika oyo. Ayoki baseku saki moto ya ke. Bao ke luka bisika oyo. Ayoki ke ndenge zaliwa na mutu moko. Babonde na kipone mbongo ebimaki ya ke. Beglise wana bazo bimisa ba mbongo, o ba bimisa ka batu ba biloko na nzoto, o komona batu batondi plein. Meglise o bate ya parole, e ke moutou a bongo la motema na ye, pou a prepare bokondi na nzama, a prepare eternite ne, eglise o mwana bandi mbaze belete. Eglise o baote ya repentance, eglise o komona batu bazi belete. Meglise o baote saka ba miracle lokuta, ba miracle o satanique, demoniaque, bazo ke kozona ba magie na bango, eglise o komona batu batonda plein. Bien aimé, na kumi sa nzambe ponga na bongwa ma na tangwa lelote. Tango nga na bongwa maka, muta bande ko iye pa nzambe, a ye loko la libonja, iye ko luka royem de se, batu bando iye ko luka penza, ba miracle to ba nini te, batu na er wana bazaki na soifa, parole ko bongo li sabango mitema, parole ke tiki sabango masumu, parole ke mabango ver enlève, ke mabango e pa nzambe. Me lo ba ndima, le lo ba nga ba mona, ba ngo so ba monite ba kimi. Hein? Bobo sana tebi bebi, c'est lui qui vaincra, sera vêtu de blanc. Donc, n'est-ce pas la moutou à colonne, n'est-ce pas la tama, et l'amba, ya pembe, ya gloire. O colonga, na wotika masumu, po yozo luka miracle. Mais au bon moli mote manouti, miracle ou ke non wapi. Oke n'église lelo, mama telema. Yoko pambwa ma, yoko salabwe. Me, batu, basali yota kiridam te, ba yebe tadam no te, opambwa manandengi nili yaya. Bible bi cherche premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et tout sera vous donné par-dessus. Donc, nyo sote epesa bino, epesa me abino après. Me, lukana li boso bo kondina lola, yo luki bo kondina lola. Te ponan luka bo kondina lola, il faut tiga masum. Il faut tamwana kubanga nzambi. Nde omoni gloire nzambi. Hein?
Yo lingi no ko bongo la mote mate mo lingi baye biso ke no oko bonga lobi. O lingi baye biso ke no oko pamba ma lobi. O lingi baye biso ke lobo ko soma mutuka. Bien aimé. Ba ke na epan zambi pour premièrement pour notre royaume de ces pour oko za la beni na minute oyo. Minute après okufi. Bénédiction ke tikala. Bo li busan zambi so bongo la mote mate. C'est vrai tout ça la katamoki biso tout ça la besoin que tout ça la béni mais yebaka ke liwa pe zalaka éternité zali après liwa za vie moko za après liwa o va préparer on tango za na bumui parce que bible lobi même nzamba lo babike non toko mi seta tout ça la kata bumui parce que na kata kunda muta ko ina okumi sete so muta kufi vine suki wana et suki yo luka ka bénédiction mais monte mono bongolate. Okorozo benediction okorozo la beni lelo na lopango na libana na nini pa 2 minutes après okati moti mukufi so bongo na moti mate oza sur yo mona nzambe il faut na ko servir nzambe tano ko les amu ke borotanga na ba bible na bino na 2 roi 4 8 à 17 okomona mwana mwasi oyo ayambaki prophète ayambaki Élisée na kata ndaku na compagnon na Elisa za eka koye pa mwasi wana azwe alie asimi zela ki. Mkomsu mwasi wana azwe ide ayebisi mbali na lobi ke papa. Oleke musana zamba iya kali ya kakendaka. Pwona nini te toko tongele chambre ot. Komsa soka alie avanine awa. Mkola komuna ngakende akiei nae. Mbala mwasa asali nini andimaki. Basela ki Elize ninyo chambre ot wana. Elize atuni kompanyo wa zakina abike ah. Ndeto ye nanda ko eloko nyo zo remake ke ezangi. Kompanyon na ebisa bi ke no. Na moni azana mwana te. Elize abi benga mwasi wana. Abengi mwasi wana mwasi wana ye. A ye bise alobi. Na eleko ane pochen ozana mwana. Mwasa abi ah mwasa koli koko sangate pardon. Abi okozwa mwana. Mwasi wana ayaku kobota mwana. Abote ki mwana po na nini? Ba evwe na ye. Po, akora po aebe ke Elize azamusa na nzambe. Akora ko profetize po na ye, po aebe seke robota to robota te. Akora po osenge ke no Elize, nazana po ma robota pe sara mwana bo na bo. Mwasi wana senga ki enano eloko te. Mwasi wana asala ki nanu. Ayamba ki na nzambe na ndaku na ye. Ayami na nzambe lokola muke mokelipe mobiki si na ye. Ayami na nzambe lokola Nzambe neno na motema na ye nan. Ndenga yemba ke lize wana. Akoti no nzambe na kacha ndaku ne paske yeso alubi atemi na pote mitema na sozo go beta. Wako fungula ya kukota kati na kuvanda na kati ne. Akolia na kumila na ye. Eloko mwaso na salaki. Ayambi nanu musakoli na kata ndaku na ye. Biso leto niko servi nzambe te. Tolingi ko sela nzambe te metoza na bezo tuza kabeni. Oko yaka na iglizo, yaka na iglizo kwa mupaye. Sutu soko olati, otia mamanjaka, osaliba fier. Mwaya kuto kombo late iglize zate, mwaya osalatabu ezalite, mwaya osalatabu ezalite. Mezoza yaka uzalabini. Mwasi u oyo, atongele kina na iglize chambre oti. Yango mwani mwana wazwa kiwana. Tamu mwana nakufa, kilikuwa mwana wabu teke panzamba sara nini. Azonga ki epa ya mutu, alubakine kia robota mwana. Elisa zonga kina ye, nakata ndaku na ye, kaka na shambu wa pesa ki iwana. Shambu wana kipa benediksu atika kina ndaku. Loko la yeso alibaki na bapota, alibike bo kende, sikaba kukende. Sikaba kuyamba bino, botika lipambuli. Sikaba kubenga na bino, bo pupula makolo. Ya yambaki mwosai na nzambi. Shambu wa chaki mwosai na nzambi, ezaki shambu ebomba ki lisekwa, nakata ndaku na ye. Ezaki shambo etika ki ebomba ki oza kwa benediksyon anda kwa mwasi wana. Pona nini? Ayamba ki ena na mutema malamu. Apese ki akolye na kumila. Aserva ki nanu ye nanu. Awele ki nanu kosenga te ki ngana zana mwana te te. Biso to wela kanan tozu wakaka. Sutu soko zobota te. Sutu soko zobala te. Ozo mwona kako ndye ke vino esuki. Bien eme. To repete ozo ngepaye. Mutu mwako tena lo la kota na mubali nena mwasini bakota mwamba nite la mwako. Libala itika na nangono mkili. Libala eketika na mkili. Tute vanite. Lukana nu relasyon. Bongisa nu relasyon na nzambe. Bongisa nu relasyon na nzambe. Soko tengi na bakuk de. 1 à 3.
abakuka vandaki abande kozela nzamba loba na ye epi nzambe tango lobaki na baki ne akoma ona libanga azela eke kokisama ate kokisama lelo te me eke kokisama certainement ekokisama kipe biso bandi malio tozela ate ozana bezo ye lelo lobe ozala beni ozana bezo mona kaka miracle ozana bezo me motema na no bongoli motema na ote okotamo na begizi kwa egizi wana polo kono zana bezwe oyeba, ozana bezwe bonga, ozana bezwe za miracle, okuta siku ya batandenga, paske yon mwona bongo batu normal. Oko mwona mwosana nzambe normal, me kati neske yoyebi. Kati neske yoyebi. Bana nzambe tosa kana patience. Deba angile balba to cool down, tosa na patience. Chana se, vanda nanu, bondela nanu nzambe. Miracle a sur les paroles en Zambé. Pourtant, on se rappelle Nzambo lobaki bolobaki boue. Nzambo lobaki bolobaki boue. Parole, miracle a sur les ta parole de Dieu. Miracle a sur les escabeaux qui l'ont dans l'endroit où on a été. Même hier, sur Zalaki, avant ça, la miracle a sonné à thé, à thé, à thé, après c'est miracle. Pourtant, on l'a obéi, on a bissé dans mon thé, ma moto. Ne bon, on l'a moto. Après savoir que bon, on l'a moto, ne m'a pas bénédiction ou t'es pas Nzambé. Yo bon, on l'a moto, ma thé, mon gosse a béni. Autant moi, l'église combien? Ou aussi, ça l'église combien? À moins que nous avons révélé que l'église soit malade, soit pasteur soit malade, soit révélé là où on a quitté. Parce que vous avez obligé de faire une église. Peut-être que vous avez dit que je suis les alliés, yo suis vendre. Non. Parce que la Bible est un mot qui est tout sort au milieu de tout, il y a un milieu de bango. Nzambe apambola mutu nso ro yamba message oyo na pesi ba verse mi bale po tan lokole za vraiment mukete na zobima otanga na 2 rois 4 8 à 17 oyo kotanga na bakuku 2 1 3 Nzambe apambola bino Nzambe apambola bino na minute le ro sala ezali ko partagera parole de Dieu au bazote ya kayo ezali lokozo servir Nzambe. Tant que je partage quand Nzambe opambola, to partage quand mitakala batuti. To partage quand makama mafingati. To partage quand makama mokili oté, to partage parole de Dieu oyoko édifier mutu moko. To partage parole oyo, oyoko bongolisa mutu moko. Wala tant que je sala bongolisa ko servir Nzambe, Nzambe pa okanchela ko pambola. Na pekisi muta ki n'église té. Mais esiko ko kende avo ki n'esiko zo kende. Bonne la Nzambe à la kisosko zo kende. Ko kene pour la sentiment te topo ebi pasteur, wana to ebi batu, wana to ebi minute. Makambule le kome ebele. Lelo diable akoumo va la kate beglise. Beglise mi ozo komo na wana ozo mona ka eglise ba tse kwa me makati na wana ebo ma makambu ebele. Bonne la ka Nzambe avu kende sika. Tuna ka volontan Nzambe. Nzambe a miséricorde. Le Saint-Esprit eza kati na biso ke revele yo. Comprendre. Nzambe apambola yo, apambola bino nyo sotu, o nyo sokola na mesajo, azala beni na kombo na Yesu Masiya.